Yebela vitesse ya G. Yebela vitesse ya G. Eh, Bulukutu te ye na Congo Swiss TV. Bulukutu, ça c'est du bio. Elingi kolakisa ke Congo Swiss TV c'est du bio. Kuna toliaka ya ba chambre froide te. Vraie information, c'est Congo Swiss TV. Bulukutu eh, yoka solo ya Congo Swiss TV. Tsunga eh. Bana Kini, bana Poto, wapi wapi, partout bisika bozali, vraiment site na bino yango oyo, site mwa site ya malonga, Congo Swiss TV, moko te ekokani na yango. Donc mutu nyonso poto koyoka masolo ya kitoko, okolanda masolo ya kitoko, ba émission ya kitoko ya bino yango oyo. Donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi na yango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona makambo ebele. Donc esepelisa bino, elongola bino mwa basusi banini. Donc site na bino yango oyo, boyoki yango, hein? Bisous, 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 bisous. Oui, bana Poto, bana bipai nyonso ezwami bino, bokolanda biso vraiment, bozape zape te, bolanda kaka Congo Swiss TV. Yango nde pene eza na masolo ya malonga, eza na makambo pene ya malonga. Na kanisi bozala décidé, hein? Congo Swiss TV, hein? Congo Swiss TV, nagangi bafwe eh? Yo ngombi yo muntu. Merci beaucoup, amis internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde à travers cette très belle émission spéciale Carrefour des Étoiles. Comme vous le savez bien que l'actualité est dominée par la mort de l'artiste et comédien Papa Maïnou. J'espère que vous avez eu les images, comment est-ce que l'artiste et comédien basanganaki tous comme un seul homme pour koluka des voies et moyens, comment est-ce que corps ya Papa Maïnde kolongwa na Mbanza Ngungu kuna na bana na Congo Central mpe ndenge ekoya na Kinshasa. Et je vous informe que baloba lisusu que corps ekokota, soki eye ekozala exposé mbala moko te, mais ekokota na morgue ya Cinquantenaire pour que bayeba nde nini kozwa baprécision. Biso Congo Suisse na Vérité Universelle, na cadre kaka ya kopesa bino bainformation, on a fait de notre mieux, on a fait de notre mieux kotinda correspondant moko kuna na Mbanza Ngungu. Et quant à moi, je vous dis que nous avons les images, comment est-ce que ebembe ezobima na morgue ya Mbanza Ngungu pour que se diriger vers la ville province de Kinshasa. Et je demande déjà à mon réalisateur alakisa bino comment est-ce que corps ezobima na morgue ya Mbanza Ngungu. Retrouvons-nous juste après cet élément. Bato bazalaka na kati te. Just wonderful, amis internautes, c'est tellement merveilleux pour que bomoni bino moko, merveilleux dans le sens que boza quand même na esengo mpona mosala oyo tosaleli bino, kopesa bino baimage. Bomoni comment est-ce que image eza vraiment amateur, parce que la personne qui nous a envoyé ces images, c'est un amateur tout fait. Merci beaucoup à mon frère là où yo otindeli biso baimage. Et aussi pas seulement tout se limiter là, lokola tolobaka que. Buka mona buka kwikila. Nous nous sommes dépêchés na morgue ya cinquantenaire mpona kozela corps. Comment est-ce que ezokota na morgue ya cinquantenaire? Je n'étais pas seul, j'étais avec mon réalisateur, notre monteur, notre régisseur Gaulois Mayala, mwana mama Patience. Balobi mobali moko dume makambo nde eza wana kwa. Tozalaki wana, tosali bainterview parce que corps, il a fallu ekoma déjà na 6 heures du matin na morgue ya cinquantenaire. Mais vu les embouteillages, vu baformalité esengelaki esalama kuna, corps eye kokóma na 15 heures na morgue ya cinquantenaire. Et nous, on était là, on a pas mal fait les interviews et aussi je vous demande de suivre et retrouvons-nous juste après. C'est bon, 5h30 naza, 5h30 nga na osolo kiki, nazongi kibale na banti ndenge kobenga susu. Azoyebisa pe te. Amis internautes, nous sommes là à la morgue du cinquantenaire na cadre kaka tozozela arrivée ya corps ya artiste oyo boyebi, Papa Maindu, oyo ezalaki na Bakongo. Nous sommes là avec le président Tcheko Matondo, le boss ya Yokason. Papa Tcheko, tomoni oyo na morgue, toyebi te bino mutu bozofaire partie na organisation, mais bolobaki 5 heures corps ekokóma na morgue, mais on est déjà 14 heures moins. Yebisa biso eza na nini? Bon, sauf que kuna corps, comme c'était prévu elongwa na ba 5 heures, elongwaki so 5 heures te parce que ezalaki na morgue ya Mbanza Ngungu e baye kolongwa na 9 heures kuna. Toyebi pe te mwa embuscade ya nzela, donc kala te, je pense c'est pour bientôt bazokoma. Donc so tovandi, toza déjà, eza jour ya sortie ya corps te po to confondre te, mais c'est le jour tozoyamba corps ya papa Mayitu parce que akufelaki na Bakongo ndenge akendaka Lufutoto na famille na ye esika mama azalaka, esala oyo il avait trouvé la mort. Or akendaki na ye bi akendaki na brancard te, azalaki na ye malgré maladie, mais akendaki mpo babengisaki ezwaka soin kuna. C'est que même le groupe 27 n'avait pas voulu et bon, bakufeli kuna nde batiaki na morgue ya Mazango, donc bazoya na bango po tokotisa corps na kati. Merci beaucoup. À ma droite, je suis là avec. Nazoloba lisusu mwa moke, enfin nayebi te soki eza nini mpo na ngai naomi kobanga meme na kobengisa bandeko. Ngai nazalaka égoïste te. Film Ngwizani ezobanda awa na Kinshasa nano avant ke Yoka Son TV botala na exclusivité film Ngwizani, baderniers images ya papa Mayendo atourna Domestique ya Vesele Masasi Kabamba. Film wana totourna bagrande partie ebele ya ye, ekobanda awa na Kini, ekobanda lobi dimanche parce que toza samedi. Mais déjà papa Mayendo amikeyeli komona nde mpe bato azoloba mundanga kotala mundanga ndanga asukiseli epa na ngai kotala so Mayindu nakobengisa première fois mbala mona kutana na choc ya boye. Nayebi te, nakomi kobanga meme nakobengisa ata bandeko nanga baya moselu baza wana, bankema baza wana, bapapa nkema, nakomi meme ata kobanga kobengisa bato. Vraiment nayebi te. Boyoki bino moko doléance ya président Tcheko. Toluke mpo tosala émission, tolobela yango à long et à large. Papa Moselu, tomoni yo awa na morgue. Il paraîtrait que yo okomaki à depuis 6 heures du matin. Eza ni désorganisation ou bien bon, alai na précision ya RT? Eza mpona RT ndenge toyokana elobi fale esalema mpena ndenge wana, mais moi contre temps moko esalemi ya embuscade, esalemi ya partie ya bango moko kuna, bato baza na morgue ya Mbanza-Ngungu. Yango namoni epesami mwa décalage ya heure, mais na minute nde toloba boye baza na nzela, kala mingi te bazokoma. En tout cas toza kaka na mawa mingi, donc kaka koperdre mutu wana aza leki na biso, tomesana ye na ye mingi. Soki omoni biso baartiste toye boye, toye tolela ndeko na biso po toyebi ndenge ya bandaki kovanda na biso, bandaki kozala na biso baartiste. Eza mpenza mawa mingi. Namoni mpe papa Nkema aza wana. Papa Nkema, un mot par rapport ya papa Maindu, barelation nini bozalaki nango bino mibale? Ouais, vraiment, papa Maindu, depuis 2008 nga nayeba papa Maindu na groupe évangélique. Wana pièce ya liboso ebeti ya Akabe Akabe, tobanda kosolola na ye ti akokoma na temps moko nga ntango naye nakoti na groupe sai, namona ye moto abenga nga na nzela, apesa nga mbote, nga nayebaki ye te, mais namonaka ye na TV, mais koyebana boye oyo lisolo ezalaki mwa mpasi. Ntango nga na ye nakomi travail na groupe sai, abenga nga bi kema kema, naya, ayebisa nga ke nga kombo na Pichu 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 eza na oyo nga aza fani na yo, natalaka yo mpe pasaisa ojoua benga. Ayebisi: "Ah, félicitation." Ayebisi nga wa liboma nga aza liboma, nga nde pa Mayino. Nzoka biso bacomédien mpe tomitalanaka. Banda wana tokóma lisolo. Ayebisi nga: "Yaya, nasepela ndenge ojua." Nga mpe nayebisi: "Nga mpe nasepela ndenge ojouaka, naza fan na yo." Epa bini tolelana fort, abaki un jour tokojoue, mais Nzambe asalaka grâce. Nayebi mpe te na net mpe soki ekota to ekota te. Na cadre ya président Papson, abengisa biso, nga na ye tojoua, nga na ye vraiment tableau moko oyo tobanda kokana. Me moto akutanisa biso na Mayindu boye ya Pichu na Nzonzing kotourne eza président Papson. Tobanda kosolola na ezalaki mpe mwa bata moko boye, ta mosusu telefone ekobunganga, bayibi nga. So nabengi, akozala na facilité apesanga numéro ya Cheko. Soki ya numéro na ye eza te, oyoka nabengi Cheko, Cheko mpo apesanga numéro ya Pamayi. Ntina ndenge ya kokota masolo na ye na brasserie banda kosala, to okuta ye na nzela na cope na ye: "Ayaya, nga na obunda mpe kotuna, obunda mpe na théâtre kaka mpo vie ya bana ezala bien." Mais ntango nazwaki appel ya koyoka ke pa Maido akufi, etiaki nga vraiment malili na nzoto, etiaki nga malili, epesa ya moko banga. Mais eza kaka nzela ya biso nyonso, nzela na ezalaka na kimia. Biso totikali tokoba kaka na kosala mosala na biso malamu vraiment. Merci beaucoup, amis internautes. Tokoba kaka na bainterview. Toza na morgue ya Cinquantenaire, tozozela arrivé ya corps ya artiste comédien Papa Maindu. Tomoni baartiste baza déjà awa, tomoni mpe famille mpe baza déjà awa, public mpo balingaki baza déjà awa. Mais précision eza ke corps ebima lelo te, ezoya nde batia yango na morgue. Nsima famille na baartiste bakosola jour au corps ebima. Reste branché. Merci beaucoup na bainternaute nyonso. Nde toyebisaki bino ke toza na morgue ya Cinquantenaire. Ti sikoyo tozozela kaka corps ya Papa Maende, ezoya te. Mais tomoni président ya Pakosiko na nkombo ya Mama Anosanjo, mais awa aza Papa Anosanjo mpo tomoni alati tenue ya bamama te. Mama Anosanjo, mbote mpe mes condoléances. Mbote mpe merci na ndenge bino vraiment Congo Suisse boye koassiste comme d'habitude, na ndenge botikaka biso te mpona information. Donc Mama Anosanzo, première dame d'Afrique, artiste comédien na bino, cinéaste congolo bolandaka, alataka maputa, ezalaka ngai na nkombo ya Marius Bayolo Boladja. Je suis pas encore président actuel, mais je suis venu coordonnateur général ya Pakosiko. Et Pakosiko, c'est une plateforme des artistes et comédiens et cinéastes congolais oyo ezali koensemble baartiste comédien et cinéaste congolais nyonso, ezala baoyo baza na bagroupe, ezala baoyo baza baindépendant, ezala baprésident baassociation. Pakosiko yango nde ezali lokola mare oyo eza koensemble baartiste nyonso vraiment comédien, cinéaste congolais. Na ozoloba ke yango eza kwa mare, ebongo ANTPC eza ndenge nini? Yango mpe ezaka na kati ya plateforme. Donc nalobi awa ANTPC eza association nationale, na yayo eza plateforme. Ozomona te association nationale nde eza? Non, ANTPC ezali Association des artistes comédiens cinéastes congolais tout court. Ozomona, ANTPC ezali Association nationale de théâtre populaire congolais. Ok, bon, sikoyo Pakosiko ezali plateforme des artistes comédiens cinéastes, hein, du Congo. Donc yango ezali plateforme ezali kosangi awa. Toza koexclure moto te. Biso na Pakosiko tolobaka Pakosiko. Amour du prochain, Pakosiko, intérêt général. Donc boyokanaka na matanga. Mais non, matango nde bozala mwa ba yango, yango wana nautaki koyebisa oke en tout cas nayebi ke mboka oyo ya Congo Suisse ezali mboka ya bato ya mayele, mboka ya bato ya kimia, kuna guerre ezalaka te. Soki olingi oyeba ba makambo oyo tozo kosala na kati ya Pakosiko, osoli na Paul Star oyo azali patron ya NTIC, azali secrétaire permanent ya Pakosiko. Pakosiko, c'est une structure qui est bien structurée. D'abord, avant que je parle, napesi nanu mes condoléances na nga na groupe évangéliste, surtout collègue na nga président Devos oyo azali mpe président national ndenge ozo koloba ya Likoteke. Likoteke ezali association de théâtre populaire cinéma congolais chrétien, parce que moi je suis aussi partie de son membre aussi en tant que chrétien. Po oyebi bamosusu basambelaka te. Moi je suis de la ministère Amen, naza mwana apôtre Lopo Mutombo Kalombo. Donc biso manga naza soda ya lola, donc nalati ka nzoto ya moto. Donc bana ya poto tozali kolela collègue na biso artiste et comédien Pitu Maindo oyo azongisaki molimo na ye epa Nkolo Nzambe, mpo Nzambe nde moto apesaka, Nzambe moto ye moko moto azwaka. Azongisaki âme na ye le 30 juin 2018. Donc eza date moko historique mpo na mboka na biso. Na moment oyo biso tozwi lipanda, Pitu Maindo azongisi âme, c'est-à-dire que mission na ye ekokaki, parce que les gens qui se battent aussi pour cette indépendance, ils n'ont plus, mais biso nde lelo toyei komona bolamu ya indépendance. Donc Pakosiko eza na problème ya NTPC te. Président na biso ya NTPC Masumu de Brende, s'il y a un problème, tokutanaka, tosololaka, parce que nalobaki makambo ya polémique toboyi, parce que ezorendre biso na division. Moyen to réfléchir bien eza te. Balobi jeunesse yango nde eza avenir. Biso esika tozwi pouvoir oyo, tozwa yango na makasi te, mais baartiste comédien bango moko batali na baprésident de vote, bamoni non, Anosanzo c'est un, ouais, c'est un envoyé de Dieu, il faut tosoutenir ye mpo apesi initiative moko ya malamu. Mpe nazali cordon ya kovanda te, moi j'écris. Toza na baprojet, baobjectif eza ebele na Pakosiko. Boyebi depuis tobandaki makambo ya plateforme depuis 2011. Wana tosala émission na yo, tolobela yango mpo tozowela ta, tozokobaka na bainterview na biso. Ya na ngai nalingaka oyebi yango bien, mosele yango ma Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec les interviews. Je suis là avec le président Godé Mabata. Ye moto actuellement aza kodiriger groupe évangéliste. Ye nde ayebi comment est-ce que bavivraki ensemble na papa na biso Maindu. Le temps pour moi to interviewer président Godé. Mbote, mes condoléances. Merci beaucoup. Mbote na bato nyonso bazolanda biso. Président Godé, aujourd'hui, groupe évangéliste en deuil, vous perdre élément moko phare na kati ya groupe, vos impressions par rapport ya liwa ya papa Maï? Bon, impression tokozala nango pour le moment ezaka ya mawa. Mutu moko te abungisa mutu mpe asepela. To ezaka mawa moto ezolata biso. Ça fait 20 ans oyo tolela pasteur Kiro et lelo tozoprépare 20e anniversaire ya liwa ya Kiro. Tala Maindo akei. Vraiment, ça nous fait très mal au cœur et ce n'est pas un acteur ya arrière-plan. Azali un grand artiste, aza vraiment un pilier na groupe évangéliste. Donc perdre ye brutalement eza vraiment émotion. Yango wana toza sikoyo na cinquantenaire awa, toza kozela corps ezouta Mbanza Ngungu. Tokoki kolela ye na Mbanza Ngungu te, nous le ramenons à Kinshasa avec la collaboration ya baplateforme nyonso, ya bagroupe nyonso, organisation nyonso ya théâtre. Yango omoni toza na président Alosanjo awa e bango nyonso baza na biso ensemble. Vraiment merci, toza ensemble, botika biso te, bokozala informé na nyonso ndenge ekoleka. Est-ce que vous avez un numéro ou peut-être ba contact à libanda bakoki koluka? Numéro ya contact ezali toa na 049 64 plus 243 99 99 64 423. Soki babengi na numéro wana, bakokuta nga moko, tosolola. Vraiment toza maboko ya kofungwama. C'est un grand homme qui est parti, tokorevivre lisusu te, mais occasion ya suka yango bokosala quelque chose mpona mémoire ya Maindo atiki biso. C'est vrai, abelaki, bato mo bazotuna akufi na nini. Koinforme bino ke Maindu était malade comme motu nyonso akoki kobela. Tomemaki ye mpe na cinquantenaire awa mpona basoin na ye. Nzambe oyo apesaka pema aretire, alors nous ne pouvons rien, surtout bachrétien. Lokumu ezonga epa Nzambe. Donc nous sommes là dans l'organisation, tozozela corps ezokoma kala mingi te, tozokotisa yango na morgue et puis tobandi ba démarche. Toza na une semaine ya préparation. Oyo nyonso aza na quelque chose, ana un message d'encouragement, aza na quelque chose ya koloba, atindela biso, vraiment ekosala malamu et que Dieu bénisse tout le monde. Matata boye. Just wonderful, amis internautes. Merci à toi, Golo Mayala. Et disons aussi merci à notre full et big boss, notre papa, Maître John de Switzerland, l'amour personnel et privé de son Altesse Royale, Mama Micha Micha. Grand merci aussi à tous les internautes qui sont scotchés et surmontés. Là, je vois Kulutu Magela, la diaspora marche. Et aussi, je vois celui que j'appelle Adrisha Motomètre, Beba Zibeba. Et grand merci aussi à l'homme de Dieu, le prophète Guimata Siloé Motonanzambe. Merci beaucoup aussi à Gaulois. Pas seulement les interviews, et nous avons aussi l'arrivée du corps. Comment est-ce que corps est acquis? Ça fait pitié. Et Salima Makasi, Baptiste Baleli, Baptiste Bakanisi, comment est-ce que Moko ya Bango bazalaki ensemble na ye, azongisi molimo epa nkolo baleli. Vraiment, je vous dis, tokotaki même ti kuna na kati ya morgue. Ntango corps ekoti, bakoti biso à tour de rôle pour que tokota, tovisite, tomona elongi ya papa Maïdou. Esali pasi vraiment. Là, je souhaite mes condoléances au président Gabi Kiwaka oyo azodirige groupe évangéliste awa, et aussi au président Devos Musoba, là où il est, et sans oublier aussi le président Caleb Tukebana oyo a assisté bango, Marie-Hélène Irsil Pechanga, Lule Léandre, papa Moselu, papa Nkema Tcheko Matondo, baza ebele tellement. Et suivez ces images, l'arrivée à corps, et retrouvons-nous juste après pour boucler. Petit nga nayebi yo kozalaka social, namonako même na de ya bamusicien, namonako ya baartiste et comédien. Est ce que oza na témoignage par rapport ya jeu d'acteur ya papa Mayinda? C'est un bon comédien, il était un bon comédien parce qu'il n'est plus. Il était un bon garçon, un bon tonton, gentil, tout ça. Bon, biso Simba évangéliste, Tina, que le réveil de l'enfer bato moko, bakuti nyonso kaka bato moko quoi. Nakutana na ye, tozala gentil, tojoua na ye. Esaka mpasi komona ke toperdre un grand, parce que aza parmi bagrand ya art dramatique. Mot ya condoléance na famille na ye et na famille artistique. Bon, naopesa bacondoléance na biso nyonso toperdre papa Mayindo. Tozalaka fort, tozala forte, parce que Nzambe moto apesaka te, Nzambe moto azwaka. Tokoki kojuger Nzambe te, parce que il a permis cela. Soki aboyaki yango, Mayindo yango akufa te. Oka Mayindo akei, seke Nzambe apermettre yango. Condoléance na famille mobimba, na famille artistique mobimba, na président de vous aza mosika à l'étranger, na papa Godé, na le réveil, na évangéliste mobimba, na bagabi kiwaka, bango nyonso baalisala bango to bacondoléance nos de cœur avec la famille et la famille artistique. Merci beaucoup. On était là avec Black Line. Nous poursuivons avec les interviews. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Amen. Alléluia, Amen. Amen. Yes. Amen. Yesu. Amen. Topesa Kolo merci, parce que lelo liloba nde putulu akozonga putulu. Nalingi baya kopesa Kolo merci na oyo asali. Yebisa Nzambe merci, mokano ezonga na mboka na ye. Ebane merci parce que yo tozongisi matondo, kembo, lokumu, mosantu. Yawe, mokuta koki kolongola liloba na yo kati na se na moi oyo. Papa, yo olobaki ete touta na mabele, tokozonga na mabele. Papa, totondi yo komona mokano na yo kokokisama na ndeko na biso Mayindu. Papa, zwa na yo lokumu, mokonzi, kupama na yo. Papa, sanjolama na yo, netolama na yo, mokonzi na bakonzi. Papa, yo olobi na circonstance nyonso kokumisa yo. Yango na ntango ya Nzambe tozali kokumisa yo, tozali konetola yo na ntina ya liwa ya ndeko na biso Mayindu. Papa, zwa na yo lokumu, zwa na yo nkembo, bote libanda na yo mosusu azali te, obele yo. Tosangani awa te, mon Dieu, eza mpona Nkolo Yesu Masiya adorer Pichu, mais tosangani mpona kopesa yo merci, mpona koyebisa yo lelo liloba no ekobisami. Nzambe abomo, lelo tomoni ndeko na biso Pichu alali. Nzambe oyo azoteya biso, totikali mpona koloba ke ye alali. Azalaki lokola biso, azalaki artiste lokola biso, lelo osi molimo na ye. Nzambe, tika Nkolo liwa ya Pichu eteya biso nyonso. Molimo na Nzambe, tobengi yo na kati ya makambo oyo mpona koloba ke ndenge tobandi boye ti mokolo Nkolo tobimisa Pichu, eleka na kimia. Molimo Santo, Bible elobi sao tokosala eloko te. Tobenga nyonso diable akolinga mema ya badistraction, envoûtement, ya baséparation, division, tobengani yango mosika au nom de Jésus Christ de Nazareth. Kaka nde tobandi na yo me biso mosika, baporte efongwama esika tokoleka ntambo wana biso. Tosengi Molimo Santo oaccompagner biso na nkombo na Yesu Kristo tolobi amen, amen. Donc l'arrivée va nani? L'arrivée va. Hein? Olobi? Hein? Naosala video. Ok. beaucoup, amis internautes. Ça fait vraiment très mal parce que bomoni comment est-ce que corps ya papa na biso Maindu ekoti na morgue. Tomoni présence ya l'homme d'artiste à danger, papa Chaka Congo. Papa Chaka Congo, mbote. Mbote, mes condoléances. Papa Chaka Congo, papa Maindu aza esu na bomoi te. Est-ce que oza na mwa liloba par rapport à liwa na ye? Bon, en tout cas, ezalaka te, eza na souci. Moi, basolo na baémission, c'est ça. Amoni ke mwa baninga bazali, mais on n'a pas senti nayebi soki communiqué elekaki, mais en tout cas namoni ndeko na ngai Caleb Losango bazali. Bon, vraiment Meyange azali basi circonstance oyo soki ezala, ça fait mal, mais moni que en tout cas d'abord que toremercie déjà gouverneur ya ville de Kinshasa, papa Ndenge Mbuta, oyo apesi biso esika ya métropole na cercueil. Déjà vraiment toremercie déjà, en tout cas vraiment merci. Mais tosengaka biso bato tozalaka oyo ba bacomédien, non, il faut ba bamusicien, basculpteur, tozalaka siko, mais oyo akora na ye nanu totya normalement te. En tout cas vraiment ça fait mal. Ayibaki moto na ngai aosekisaka mingi, en tout cas yango mona azali awa. Paix à son âme, que son âme repose en paix. Papa Chaka Congo, toluka yo pour na émission parce que makambo eza ebele, faut tosola na yo. Le temps pour moi nasenga na Gaulois azwa baimage, comment est-ce que le temps fort, comment est-ce que les artistes sont en train de pleurer, comment est-ce que la famille est en train de pleurer. Ça fait vraiment très mal. Yango yo moto ozolanda nga, si tu as quelque chose, j'espère que bomoni président Godé Mabata apesi numéro ya téléphone. Tu as quelque chose mpona acteur oyo asepelisaki yo, kohésite te kobenga mpona kocontribue, kozala redevable epai ya papa na biso Maindu oyo asala mpona yo. Restez branché, suivez. Juste ekokata te, vraiment que nanga na remercier courage ya commune gouverneur ya ville de Kinshasa ekotanga na ye. En tout cas vraiment que ça a été des informations, omoni que soki toza ensemble, nous sommes une force, comprendre. Mais de toute façon, en tout cas nous omoni tozali awa na matanga avec invitation te. En tout cas toremercier bandeko biso ya comédie ali awa. Ça fait mal au cœur que faut biso artiste tozalaka ntango likambo ezali, bamusicien, tous les secteurs faut ezalaka, mais ekoma ete moto moto kipe ya yo. Mais en tout cas nzela Bayindo akei, biso tokenda. En tout cas vraiment ndenge bapesi nzela contact, vraiment basoutenir corps ya ndeko biso Bayindo. En tout cas déjà tout déjà nécropole na libuna seke. En tout cas déjà vraiment que moi dépense ebimi. En tout cas toremercie en tout cas encore ya ndeko moto en tout cas. Ah, merci. Même moi. Ye tosolola ye na ye déjà. Vraiment nous sommes très ravis na artiste à danger ainsi que na Pakosiko. Tomoni présence ya mama Nosanjo. Et quant à moi, je vous dis, restez toujours branchés. Kozanga mpasi, kozanga bobola mpasi licupa nasalinga oyo tourne na film nanga, nazoba nango lobi mpo yokufa kibo tozalaki biso misato. Maindo, Maindo lokola ndoto. Merci beaucoup, amis internautes. Nous sommes là avec le président Caleb Tukebana. J'espère que bino boyebi lipasa ya président de Vos. Président de Vos aza na mikili ya poto, mais ye aza na baséjour awa na Kinshasa. Président Caleb, tomoni présence na yo awa na arrivé ya corps na morgue. Mwa baimpression na yo par rapport ya papa Maïmbu, jeu d'acteur na ye, ainsi que liwa oyo ekomeli bino. Oui, tout d'abord, Maïmbu, je le connais très bien. C'est un bon acteur. Soki boyebi mwana oyo ajouaka mpa na nga Kiodo, soki Kiodo azalaka mpa na nga Mayindo moto ayelaka ngai. Ben, nous regrettons sa disparition. Dieu qui donne, Dieu a repris. Ce qui oyo eza kaka mpasi eza koperdre bato oyo toyebi tomesana na bango, des fois ça fait très mal. Et komona un jeune homme qui meurt comme ça na âge moko ya se, et ça fait quand même très mal. Et quand nous on voit ça, des fois ça nous interpelle beaucoup par rapport ya makambo ebele quoi. Mais Nzambe soki apermettre te, akufa te. Donc Dieu qui a donné, Dieu a repris. Mais c'était un bon acteur et il a bougé Kinshasa na batemps moko boye. Et c'est un acteur de talent moko impossible. Et à l'époque, je me souviens, ayaki kotala na ndako là, c'était dans mes débuts. Il m'a proposé que président, naza na petit nanga moko, so okozwa ye na groupe na yo, mpo na groupe na biso nandimi te, mais namoni so aévolue mpa na yo ezala bien. Et c'est Kiodo qui joue chez moi, donc moto aya na ye mayele. Président, moi, condoléances et pas lipasa na président Devos ainsi que na libota mayo. Oui, en tout cas, ba condoléances nanu na bandi nanu na le président Gabi Kiwaka qui est le président du groupe Sinarc, et sans oublier mon frère et ami Devos Musoba, avec qui tozalaka souvent et avec qui aussi ntango nga mpe nazalaka na basouci ayebaka kotika nga te. Donc bacondoléance na président Devos, pourquoi pas na président Godé Mabata et toute la troupe évangéliste qui est une troupe aînée par rapport à biso. Et nous, quand nous sommes sortis, c'était d'abord, on a trouvé le groupe évangéliste. Et depuis ce temps-là, tout ça, la presse, tout ça, vraiment une coalition entre biso Sinac et évangéliste. Donc si évangéliste perd quelqu'un, et c'est comme si nous nous perdons aussi. Donc c'est ça. Bon, ma condoléance en tout cas dans le monde artistique mobimba. Et nous serons là pour pleurer Papa Maï. Just wonderful, amis internautes. Merci à toi, Golo Mayala, pour la musala kitoko ozosalela ba internautes ainsi que ba téléspectateurs nyonso. Et grand merci aussi na ba nyonso baza na ceinture ya Junior Mowabo pour na ba soutien na bino nde tolobaka ke litie te lilie te, c'est-à-dire ko ba oyo tozo continuer ko dédicacer bango eza bato ba conseillaka biso, eza bato ba apportaka un plus na parcours na biso. J'espère que vous avez vu les images et aussi je vous informe pour clôturer, ils ont fait aussi de leur mieux pour na kokutana parce que na morgue wana tokutani na arrivé ya le gouv André Kimbuta yango pa ya kiwana. Il a promis aux artistes ya kopesa bango cercueil, ya kopesa bango libulu na nécropole, et aussi il a promis de donner au total montant moko boye pour et permettre pe na ba obsèques. Mais qu'à cela ne tienne, je demande à tous les internautes ba oyo nyonso baza fanatique ya groupe évangéliste, ba oyo nyonso baza fanatique ya théâtre de chez nous, ba oyo nyonso baza fanatique ya Papa Mayindu, j'espère que numéro ya président Gabi Kiwaka eza wana, c'est-à-dire bobenga ye na numéro apesi wana, bocontribuer, ça fait du bien. Bible elobi na biso ete tolela na baye bazolela, tolela ba oyo bazolela. Yo oyo osimbami, contribuer pour que obsèque ya Papa Mayindu eleka malamu. Et aussi je demande à tous les artistes et comédiens oyo baza na libanda bocontribuer osala vrai bien. Grand merci à mon réalisateur Golo Mayala, mwana pa mama Patience balobi, mobali moko dume makambo eza wana, donc otie totie Golo Mayala. Et aussi grand merci à notre superviseur, celui que j'ai toujours l'habitude d'appeler là où repose la confiance du chef Papi Lokongo, Lokongo ya Papi. Grand merci à Irsi Pechanga, à Chaka Congo. Grand merci aussi à Elbi Jengombo. Moi c'est à Pembe, à Katia Lyon. Grand merci à toi, Frère Alex Kalusha na Liège, kuna na Bruxelles. Grand merci à toi, Aristote Saïdi. Et grand merci à tous mes vrais, vrais amateurs chéris, Fabien Waleba. Grand merci à Commanda Bouchiri Motema ya Maman Monique na Suisse na Lausanne. Grand merci à Commanda, au président Mandaka ya Mutuelle Bondeko na Suisse na Lausanne. Grand merci aussi à Mama Anto Motema ya Papa Roger Chaka Balobi, association ACAS kuna na Lausanne, toujours de l'avant. Merci à Sylvie Kabeya, Mama Sociale Motema ya Papa Lide Kasongo. Rendez-vous eza moko le 14 juillet na Geneville kuna na France, soirée SPFAC Bambi moko azanga te. Et aussi à tout seigneur, à tout honneur, je tiens à remercier le full et big boss et mon papa, Maître John de Switzerland, Motema ya son Altesse Royale, Mama Misha Misha, comme on dit, la femme sage bâtit sa maison. Et quant à moi, je vous dis, restez branchés, partagez nos vidéos, abonnez-vous massivement et d'ici là, portez-vous bien. À la prochaine numéro. Bye. Yebela vitesse à G. Yebela vitesse à G.